Naosala video mpo na encourager basoda na biso ya Goma mpe na encourager peuple na nga congolais nde baza mobilisé. To continuer toujours bongo, tokocesser feu te tant que non tozwi résultat oyo tozoluka te. To agir toujours, totika te, mpo soki tolembi, mboka na biso ezalaka contrôlé mpa mindele. Tokotika te bamindele bacontrôler mboka na biso, mpona Congo eza mpona Bacongolais. Goma eza ya Congo, bato nyonso bavandaka na Goma baza Bacongolais. Nto biso nyonso Bacongolais, faut to agir place nyonso tozali na minute oyo. Faut mboka na biso ezalaka contrôlé par Bacongolais, ekozala contrôlé par Barwandais te, pa ba M23 te, po bamindele te. Mpona bamindele nde bango moto bazofinancer guerre wana. Eza Kagame te, mais eza bapuissance mondiale moto baa na nsima na bango. Soki tozosenga bango susu baaider biso, eza neti ozokende ozosenga Nzambe aboma Satan. Akoboma Satan te, akoboma Satan te, mpona Nzambe ye moko moto asala Satan na volonté na ye mpona asala oyo asalaka. Ntango Kagame azosala volonté ya bapuissance mondiale, ntango bango baza na nsima guerre na biso, to na guerre toza biso moko. Donc biso Bacongolais mpe biso tozali, faut tosoutenir basoda na biso baza na guerre na minute oyo, tosoutenir mboka na biso. Oyo bacélébrité na biso na minute boza, soki eya ntango ya kosala balive ya kolobela makambo esalama na Congo, soki ezalaki problème ki guerre nyonso esengaka finance, esengaka mbongo, esengaka prière te, mpona basoda biso bakozala na posa ya kolia, bakozala na posa ya minduki, baposa biloko ebele, esengaka mbongo. Biso toa ebele na Congo. Na Congo toa plus de 100 000 personnes, toa na Congo, libanda Congo toa ebele. Soki ki moto moko aza sérieux, batie ki basengi nde basengi na temps Covid nde Fally asengi bambongo mpona aider bato kuna na Goma, basali na toko mpona baaider ba FARDC, baaider basoda na biso. Biso tu tokotia mbongo, ta ba 1 euro, ta 10 euro, moto nyonso oyo aza nango akotia, ekosala soutien moko mpona basoda na biso. Ntango na minute eza ntango ya koagir, eza ntango ya kobunda, eza ntango ya kotika te mpona Congo. Bitumba wana ebanda banda soki ba 26 ans yango oyo baobundisa biso mpona baminerais na biso, bapétrole na biso, barichesse na biso mo Bacongolais. Tokomobima, tokomokende na bamboka libanda koluka baaide, mais na mboka na biso toza na banyonso. Mpani tovanda na mboka na biso te, totonga mboka na biso moko? Ntango na minute eza ntango ya Congo, eza ntango ya Bacongolais babunda, eza ntango ya kovanda te, ya kolela te, ya ntango koprier te. Mpo na minute toza na Nzambe te, toza na soutien ya Europe te, toza na soutien na biso moko bapeuple congolais. Eza bitumba na biso moko. So tobundi te, mboka wana ekozala toujours contrôlé mpe bamindele. Faut biso moko totia maboko na biloko na biso, mpona biloko tu batekaka wana oyo ba iPhone basalaka, basomba yango na Rwanda. Rwanda aza na minerai moko te, mais bango bayaka.